Si. Yangwana tuna iko pesi bango des fois. Tokolo bakaloba ke belé. Oui ah boy na boy ceci c'est là mais toko mon sala non boy na. Ça devoir au pesi bango. On a bête. Et termes ils ont convenir ça devoir au pesi. Très bien. Yobi Meridio. Ça bio mais ngala chroniquer la musique. Ah bien sûr. Papa Meridio que je salue aussi yem taya na tempo oyo to beta obiso nyonso to beta lelo. Kombo na ngokauka babenga mo tempo na beta. Antoine ba titinal campagne. Titinal campagne ayana ba biloko. Comprendre? Bongo wele liga maison. Oso bosa na ke ba champions to miji kapela mutayana ba ayana ba. Titina Zambia kat. Coach, est-ce que you ocha titina na bato yo tangana? Te yo moza na place nanga. Tanga beta basango sango mo kilimo imbali ko. Nga tangi na bato ba wapi? Bato wapi na chena ba. Te kato sola bien. Bon, to sur la réalité sérieux na kakola alaki. Azalaki na manda beta. Oh non, c'est un vieux. Bon na bango tanga kombo na ngana na problème na été. Toi te belé ba zo net yo à la rancune yo na ibo sola bien te afina trop na oui. Manga boss lady. Sombela wana bidia. Tamala simitera kitambo. Tamala wana oya. Primes qui parle kinzonzo anko. Voilà neuf yangi ya. Voilà, 9 yang voilà. Yango. Après wana Jesus na ba biloko ebele ayena ba Oine na bakseli. O esalati makambo ngo asali. O bakseli ndenge nini to sola bien o bakseli bigogo se bono ya mashi. Ya betango boy. Yosko baksini.
fidèles internautes, vous me regardez partout dans le monde. Nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Comme vous avez pu remarquer, Prince Bakali abanda otambola na kende wapi. Et vous allez bien remarquer que je suis bel et bien avec Tortue Génial, Drumer au sein du groupe Latimouat, et puis il est aussi cadre au sein du groupe Latimouat, alors que c'est cher à Héritier Watanabe, mais c'est les chanteurs. Pourquoi les choix des Tortues Géniales? Parce que de la nation Tonton Banda, patron de Clébois.com, ainsi que Pichu Mangaya Boss Lady, Herman Ampori aussi également, mon délégué pour que na yambela bino Tortue Géniale. Parce que cette fois-ci, n'a pas que non. Ceux qui osent chanter, il faut y aimer beaucoup plus. Ceux qui osent animateurs, il faut boire beaucoup plus. Ceux qui osent guitaristes, il faut bêta beaucoup plus. Mais ceux qui osent drummer, il faut bêta aussi beaucoup plus. Raison pour laquelle j'avais fait aussi ensemble avec toute mon équipe clébois.com les choix des Tortues Géniales, avec qui on va entretenir avec lui. On va aussi décortiquer certains paramètres. Et puis, dans le domaine na bango ya drum, parce que tu belé ba non instrument oyo, et c'est très important dans la musique. Ça y a une musique et aux ala ya olala. Il y a une musique. Raison pour laquelle tu solo la mouké à Robeta beaucoup plus. Alors avant d'y arriver là, laisse-moi remercier encore une fois de plus de la nation Tonton Mana Pichu Mangaya Boss Lady. Merci beaucoup à toi, Herman Amporio, qui était convalescent, il s'est rétabli. Merci. Et à la prise de vie, Marquis Ngangeli, merci beaucoup à toi. DGB Fret Maritime dans toutes les villes France Kinshasa, les patriages, Georges Dikouma, les patriages, PDG MK Saint Alice Orangikoy, Makoye, Mama CC, il y a Vienabiso, Bernard Okoko, boss de boss Mobutu, CCCO. Merci à toi, Vicky Mbelani, Papa na Kimberly Miyake. Et comme je l'ai dit tantôt, je reçois déjà, donc je me lève déjà pour recevoir mon invité à la personne des Tortues Géniales qui va faire déjà son entrée à l'écran plateau Nabiso pour Keto Solana et un tout petit peu concernant la musique aussi également, mais au moins les deux émissions, il y a spectacle. Tortue Géniale, très bien habillé. Hein? C'est vrai. Bonjour. Ouais, bonjour. Alors, partout dans le monde, avant que tu vendes na clébois.com, na salio surprise, na yé na ndenge à parler, na mono sala ba répétition, et tant que grand soldat aussi à la Timouata cadre aussi également, mais avant que tu vendes tout cela, parce que partout dans le monde na clébois.com, message na bateau nyos tout baotala et puis ba fan il y a la Timouata. Ouais. Balobara, tout honneur, toute autorité, tout pouvoir vient de Dieu. Ndenge balobara donc biso baluba to lobara nzambi waku benesha hein ndenge mon patron de cœur héritier Watanabe la poule comme mon boss ndenge lobara donc nzambi waku benesha donc nzamba pambola ba o balinga biso nzambi pambola na ba o balinga biso te yo pe ala muluba. Oui, ngana mulu mote ko yeve mana. Et puis na ibi ngalilo. Oh ko sabu te ngana na muluba mote ko ye mère zawana voilà. Ba petit bada donc quant à moi déjà na remercier mingi vient dans Fiston Lukombo par rapport à ba conseil na yo et puis Lady Chef. Lady Chef Bobo Beloy. Bobo Beloy. Bobo Beloy que je salue na bi qui place aux abozana mokonza mboka. Mon patron, mon patron d'Amigolo, mon patron de cœur, héritier Watanabe, mon boss. Donc, et puis, tout ça, dans ma tanga, il y a Moutoumounene, avant de commencer, je ne peux pas commencer Kabongo Mbalamoko, pour moi, c'est moi, Koko Koutou. Donc, pour moi, c'est un papa, c'est un grand-père. Donc, avec beaucoup de respect, moi, une minute de silence pour notre papa Lutumba Simaro. Ah, ok, merci. Donc, papa. Donc voilà, okay. Une minute de silence pour naïe, mes condoléances à ma famille, naïe, et puis dans ma famille musicale, tout ça, man, day pour tout le monde ici, tout le monde. Mais idéologie aussi là, tu sais, pour biso tout ça, on a banca par rapport donc, on a zola là, tu sais, on a zola là, tu sais, tant mon rézati, tout ça on a tenté pour tout ça là, oh yo ba fanatique na biso balingi. Donc, aux fanatiques et lingi, il y a des photos sales. Alors, merci beaucoup aux fanatiques et lingi, et aux bogos sales, s'il te plaît, pour que tu sois là, parce que partout dans le monde, comme je l'ai dit tantôt, je suis bel et bien avec Tortue Génial, artiste et musicien. Drumer au sein du groupe Latimouat, alors que c'est cher à Héritier Watanabe, avec qui on avait fait les choix pour que ACP le Sabato tout bateau la de partout dans le monde parce que bon bateau la bonne musique basée belé partout dans le monde. Bon ça la possibilité même ça se déplacer te boya na qu'une mais au moins biso tozana pour que tout la qui sabino ba spectacle tout la qui sabino information. Oui c'est pas ça on a qu'une raison pour laquelle la salle choix il y a Tortue Génial. Alors Tortue Génial tout vandi tout sur la par rapport à bateau tout bateau de partout dans le monde. Donc
Lelo vraiment, en tout cas, fan nanga, bateau bolinga tortue génial parce que j'ai aussi mes fans hein, au balinga. Sakanate. Voilà, au balinga, on est président déjà, président de la nation, Tonton Banda. Voilà. Yom to singa ge loko. Pour nagaki, nanga non travailler, nanga mi ange mi démon, non raisonner pour nous dans na bête déjà banzembo. Nebi ke to koma na bête déjà. Chayom to betchang. Poto ga ke non na studio, j'ai changé nango ba ko so mutumo ba beta. Eza simple question baya wili musheni koda mboka balinga ba question bongo ba so éclaircissement na yango.
wana ezalaki on ezali madokolo mama voilà générique madokolo ya générique bato bayebi bacomprendre nde na okendaka to qu'est-ce qu'on a s'il te plaît. D'accord. Voilà générique Sigoya s'il te plaît pour le plaisir à bateau tout. Bon télévision de partout dans le monde avant départ il y a Kunjardo. Voilà. Donc Toyo Kango en exclusivité sur Cléboa ensemble avec Torti Génial. Bakali moni makambo oyo eza kisi te force nango yango oyo secret oyo nga kuna parler na travail mingi boye te so na travail pratique batterie na émission mo boye seke na utaka dia na kazi mama na nga zara na yebi mikolo tout notre travail na nga drum te notre travail nda casier sèche tout ça là. Mais par rapport à G, et c'est il faut drum pour image. Parce que auto tu as s'il te plaît, tu qui retirada, tu qui commet le générique déjà. 3, non ma dokolo, non 4 4. Si tu as 5e vitesse. Tu dois chiter na yango par rapport à show. Voilà, c'est au long de 5e vidéo de côté champ. Extrait à mi-en-juillet des mots baroyo quand on a souka. Pour la clôture. Pour na ba gratana. Mi-en-juillet des mots ba grataniza. Loso loso. Na bengango loso loso. Wana rythmique o nango. Tempo ya sika ezalati. De lo ba 9 yang. Ti 9 yang kutu te 9 yang. 9 yang eza rythme pe kakola ya nango. Ah bakali. Bakali la sa polémique. Et ça polémique oui. Mais pourquoi tu na bae oh na go bae communauté mutu nzamba keli. Oya la kisa pe makamu. Na sali sumu banza. Na sala li sumu banzambi. Sola bien pesa pe nzamba kela yo. A créer a voilà donc nzamba créer ba Christian Wadol. A créer ba petit na 4 saisons.
nzamba créé ba petit nange exaucé Jakatos be mani bana ba Sénégal kuna Dr Kinkani tunanga nini wana yaya Dr Kinkani yaya Patrick Binda na Charline Pakalingo voilà nazana besoin teke otangi kombo mutu mo boye pour ça la logo obimisa ngo ngana boye na ko boye mutu te mais auto sola mamnanga to sola un peu moins exemple juste qu'il y a na 9 yang oui na bobonga na boyango nga na ndo loba nde yo katinga siko weza ba gratana loso ezalati yango na ko assurer ba fan nanga ba fano balinga la team wato balinga tortue génial vous allez décider na miange medemo tout ka 5e vitesse vous comprendre ndenge na beta ki yango to ka 5e vitesse comme ça to zonga to vanda avant to kota na cha to vanda to sola un tout petit peu ensemble avec Tortue Génial et puis to chiter na ye na biloko ya miange midemo tout simplement moi wana ni to suksa na yango alors Tortue Génial to yoka yo na permission ba fanatique na go singa bango na longo la short non mais ça dérange pas parce qu'aux en plein boulot na yo c'est en exclusivité merci à toi ya Papi Mombilo ya mère na biso Mireille Bati ASBL Makiso merci beaucoup ya Papi Mombilo encore une fois de plus et puis Maître Novice Biongo Papa Nanouchka ça c'est pour ton plaisir Maître Novice Biongo Papa Nanouchka ya Willy Moucheni code Mboka l'éternel code mondial les seuls et l'unique code Mboka via petit na MK Sainte Alice au Anjiko Imakoye merci beaucoup à toi maman responsable il y a boss Bernard Okoko Mobutu merci alors toi la Tortue Génial pour la plaisir il y a batonyo sur de partout dans le monde bakali nazo bisayo moni maramba boye sala marasusi lelo mutu to comment loba fort yango mona nga na kimaka batu babenga nga bakomela nga ya ndeni tu te fais plus voir on les gaba TVT TV koleka ngo c'est bien bon nayebi eza bien pour la visibilité na nga artiste voilà batalanga c'est là mais ils a bien ils a faux par rapport ya bateau bazaka na savoir ti pour TV fou la rapé kitsaka sous en maîtrise de soi to go perdre na vanda rapé ba dimanche boy na otala ba master tamso ya leki ngana da boy mais il a problème té mais apparemment il logo zo salo boy ba mingi ba sala ngote ngomoni na biso ki mangamba boy sala makati yango na tuna iko pesi bango des fois to rolo ba ke belé oui ah boy na boy ceci c'est là mais to ko mon sala non boy na ça devoir au pesi bango on a bête tant moi convenir ça devoir au pesi on a pesi ça devoir on a génération na yo to la génération ba 14 5e génération yo mutolobi ngana pesi ngana tuni te otuni te OK ngana lobi o pesi devoir bon nga ce qu'on a loba ino déjà guerre na vandi j'ai pas le temps de ba master musuba da baleki na ideo na tala rapport mon ndanga na la grande mère nga kutu boye ba o ba loba bongo ya génération na bino to génération même na likolo génération likolo atakuta mi bengi grande mère yo mo tala ra jusqu'à non na ideo tuzana so voilà surtout ngina ba papa bavie nanga fondé du pouvoir de Dimaki Mazara na ba Fabrice Aluma ba dagodago ba ebi jango ndezala surtout zongi non na ba papa pour nga naza kauka cambodgien mona kauka bien sûr naza musicien ya Congo mobimba ya monde entier voilà mais je suis né à Kauka né grandi voilà na Kauka toza na papa Meridio machine makauko Meridio très bien Yobi Meridio Yebio menga la chroniqueur la musique ah bien sûr papa Meridio que je salue aussi yemtaya na tempo oyo to beta obiso nyonso to beta lelo kombo nango kauka babenga mo tempo na beta voilà moi ma banque en tout cas c'est une exclusivité maman c'est pas ça toujours na cleboa.com vous pouvez pas imaginer que Badbaza a tellement et belé au sakanate on est mutu asala caché oyo biso nyonso to bitara to sela kamona kole akoma monene zaiko te machine makauka yemta ya nango nde na zaiko feni yokalongo aza président ya betaka dome te muta beta muta ya nango nde na zaiko eza Meridio que je salue mon vie avant na coin na biso boy papa nanga yemta tika chara surtout longo to na ba papa Ilo Pablo voilà pour bato na otanga bazabna ba papa Ilo Pablo que son âme repose en paix atika biso papa ya vie nanga spec bakunde
Donc, que son âme repose en paix. Hein? Surtout, on a fait Juju Music. Fait Juju C. Les pros du monde. On a bien mon père, mon maître, à Paris. Il m'a dit que Babilou est belé, yoka, ba série, on est péné, ça, to boula, so, il banane, mais yé. Surtout, l'ongue n'est pas qui tape, qui t'a fait dans un titinal campagne. Hein? Bah, fait dans un champion Stoumi. C'est un grand de mon pays. Abeta Babilou est belé. Je n'ai pas de bango héros. La génération, non, qui est malembe, au banane, na titina, après tout. C'est tout, l'ongue, on a tourné à titinal campagne. Titinal campagne, ayana ba Babilou. Comprends? À part on a goûté à Babilou rebelle. To quitter la moto banine déjà ayana wana. Tu es na bati. C'est la ngam na loba. O Monique Bino bolinga wabo misaito mabe. Oh mais la lobby mabe te na tuni. Bongo wele liga maison. O so bosa na ke ba champions to miji kapela mutayana ba. Ayana ba. Voilà quartier latin. Quartier latin à l'époque. Tant que tu l'as tu as mon bongo. Tu as ba sege minyo maniata. Natanga mongo titina longwaki. Atikele sege po titina titina za mbiaka. Ko ti yo est-ce que yo ocha titina na bato yo tangana. Te yo moza na place nanga tanga beta basango sango mo kilimo imbali ko ngata na bato ba wapi bato wapi no chena ba te kato sola bien bon to sur la réalité sérieux on a kakola alaki azalaki na manda beta oh non c'est un vieux bon on bango tanga kombo na ngala na problème na été toi te belé bazo oneti yo ala rankine yo na bo sola bien te afina trop na oui dasumu wila mudoki dala oye manano te tobi boye ba tutu ba yebi ke ka kolta muso to beta na baki binda vie na nga oui wana titina déjà zo kende beta zina to beta to bonga ka makambuti to longwe ona to na sege minyo maniata betelo wa sege to lika te na logique. Oui, c'est quelqu'un qu'on a calculé. Voilà. C'est un Sege de la nation Tonton Manda. Sega est un Kindingu. Pelissa Ngoasso. Ma publicité, on a voilà. Toyo Kango. Pichu Manga Boss Lady. Sommet la bonne vidéo. Tamala, cimetière à Kitambo. Tamala, Primis, qui parle, qui nous ont encore. Bongo keba na bongo lo wa wana sega ye siko tanto longwe wana tuye siko yo aosika zela yo wana eloko yo zo zela ya mala o mabete asala makambo bien to boya ete oh aya pena 9 yang oui aya na ba 9 yang 9 yang aya na ayana ba biloko ebele voilà tokobosana ti tokozala mpe grand ti donc ayana ba yaka nini kote eloko yango voilà 9 yangi yaka voilà 9 yangi yango yango wana ye susu na ba biloko ebele ayena ba oyine na bakiseli oyo ezala te makambo ngo asali obakiseli ndenge nini tosola bien obakiseli bigogo sebondo ya mashi ya betango boy yosko bakisi nini
donc eza makambo élargir yango kabwana ozomona te ke nazokabwana voilà eza baexercice oyo bamasa na nga baevril que je sali mon pote na bavie na nga bakuka bayebi makambo oyo donc na bagénération soto bosani lisusu te que son âme repose en paix mon grand frère propre chance oyo raisonne mpe na nga deo yoka siko biloko atika voilà ce que vive la musique voilà. Ça montre ça. Vous comprenez ma ça là? Torti génial. En tout cas, il y a de Vandi Awa, Tolal Satongo Awa. Mais tous sont tous sur la mouquet, comme ça, tous sont dans la chambre. Vraiment, c'est une exclusivité. Sur clébois.com, de la nation Tonton Banda, Toyo à 5e vitesse, Tok tirer la 5e vitesse pour te chiter dans la chambre. Ok. Voilà côté chaud. Côté chaud, Tok tirer la 5e vitesse. Après, tu continues à deux champs parce que tu courir déjà derrière l'état Marquis Ngangé, là, ça un signal. Tok à 5e vitesse pour la plaisir à Tonio sur les partout dans le monde, mais particulièrement à Héritier Watanabe, mais c'est les chanteurs, les patrons du groupe Latimouata, suprême universel pour la paix, Toyo Kayango. Mais c'est l'ambassadeur suprême, avec beaucoup de respect pour la jeunesse. Voilà. 5e vitesse, parce que 5e vitesse, au 4 c'est la gang au Braza. Tous les gens qui ingénieur d'EM. T'as la jour, non, Betango. Avec beaucoup de respect que je salue encore mon président Roga. Voilà donc, oui, Roga musique. Baya bongo na vient na Ramatoulaye. Pour qui Roga pesa. Roga Ramatoulaye, drummer à Roga. Voilà, vient na baya kawana par rapport à la visite. Voilà. Tout à 5e vitesse. Ok, tout à 5e vitesse. Écoute,
C'est fort, franchement. Il nous a émerveillé, fidèles internautes. Torti génial. Ah, Torti. Ka générique en yango batu balobaga esimbi te abona boy mais ebetaka partout na ba souda non na souda baloba bongo na souda te batu baloba ke héritier générique ezo simba te wana awa na mboka na biso mais on a un message on a tout. Mais tous les artistes to vivre en Mboka, moi je vis ici au Congo. Voilà. Ah, na pas na biso na Kauka quartier na bota mamé, na vanda na ma campagne. Na yuka. Ah, yo vous dans ma campagne. C'est pas important. Nos lobby pas important. Donc le lobby. Oui, voilà. Ba tu ba koma kapé, ah tala bonne to linga ke sala. Mais ba obosana ke makambo eza. Mais nazo bandela ba gratana loso ezoya et voilà to clôturer nango mais au moins au lieu que to zonga tout solo là na préféré au côté sangaka na Deschamps au betango c'est la vraiment bref tuninga te au mona ba bo babilo et voilà to clôturer na on tuna même ba oyo parce que dans moi qui songi moi ezo sala awa na lila na moi son nango mais to tuna moko na moko wana sko to chuter na yango mais au moins to ka Deschamps parce que to qui ne vraiment to courir derrière les temps. Deschamps toyoka beta mundamu na yebi na sepelisa batu na banzembo ezala mo pasi na retirada je préfère na beta adrénaline voilà adrénaline auto embela Samuel mais on beta ngona bana ina o ba beta ba tala na ba concert on mona ante ke bana ina ba beta torti génial o beta o mona rate des boss mon ton tembela poulga mon patron ndi na obenge migolo mon patron de cœur. Pourquoi mon bengi bon? Oui, patron de cœur. C'est quand ça la mambé là on les kabaninga na yo. Wana da nenge yukanisi. Etali kanga parce que place à ça yebi Torti génial. Torti génial a yebi qui est le patron de cœur. Mon boss, Yaya Iso Mobali, Yaya Dieu Dima. Papa na DRC na Brooklyn na Héritiana na Ketia. Mon patron Toto Yatembe maître de loge. Maître de loge. Ah, Torté, c'est là. Koki maté, maître de loge. Yo mo benga ite maître de loge. Wana loge nini wana. Tikanga na sa musala na ngawe me manga ba poto partout. Yangonde voilà da yangonde s'occupa na famille nanga marambutu. OK, merci beaucoup alors Toyo Kaé en exclusivité sur clipbois.com la chaîne d'actualité et d'information ensemble avec Prince Bakali l'espoir de la presse. Les londe na ibsa ibno no eza exclusivité à Solamuke à Robete Belé. Mais tellement Prince Bagala la moi songi na yeba curiosité aussi également il faut to yeba mambebele na bimsa ba sous question na katsa maloba na ye raison pour laquelle toke na moi tamulayi. Merci à toi encore une fois de plus de la nation Tontomba na patron de clebois.com Pichu Mangaya boss Lady, merci beaucoup à toi Herman Amporio garçon slim et Marquis Ngangeli de tous les temps la prise de vie azo nyoko la image azo sala songi azo banda na na seti likolo donc c'est ça vraiment le rôle d'un bon caméraman. Alors Torti ninga c'est perception na batterie kaka toyoka sko na ba chant en exclusivité toyoka.
nazali nango esili wana toyoki chant ya pasi voilà on a nzembo ya pasi pour voilà donc comprendre nga et puis nayebi ke babon musicien oyo baotala baocomprendre ke naobeta yango moye nayemba eza te mpo nazobeta nga mo naocalcule métronome na motu voilà tokeski kona deuxième nzembo deuxième nzembo comme ça tochite côté bachant après toclôturer na biloko ya miange mi démon tout simplement moi mais au moins toclôturer na deuxième chant parce qu'on ezaki chant ya liboso par rapport à conception émission à l'élo ni na yebisa non tortue génial akobeta beaucoup plus sur la mouke donc exclusivité à bongo to bandi yango nde na loba ika ki non soza animateur au bois qui belé maloba mouke soza chanteur au yemba et belé maloba mouke soza guitariste au beta beaucoup plus. Voilà la conception de cette grande émission ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Comme je vous avais promis que l'année 2019 a bel et bien commencé enfin. Alors, na même innovation sous. Oh, Drumer aloba kakate, Roneza alobe belete, Fabet ande trop. Oh, guitariste, Amon alobe belé, ça préva l'appui. Alors, il faut bêta et belé. Il y a un salagi choix à tortue génial ou à Drumer au bâté belé peut-être bah ignorer je crois bien que non vous êtes d'accord ensemble avec moi ou à Drumer parmi les Drumer on va s'appeler ça batouya ça du nombre. Alors on va clôturer avec la deuxième chanson pour que tu chuté dans cette grande émission. C'est une chanson DDD chantée par l'artiste musicien Héritier Watanabe, patron du groupe Latim Wata. Alors suivez ceci. kangelinga motema Daniel nanga adumera te esanga bolimbisi na mokili yase pardonnenga na roya nanga yonde okoma mamo na bolingo nazobanga kanda no mabe boyembara bato botalanga bokalkile sala popo isama petit meke boyemba na bandaku batu botala Daniel Oza moi place tout me kota kinga asala swanga moko avec pour que mon soir à cause de la trésor. Sokina kakana classe oh pesanga potete kumela kama ye zombo de pasi jo modamo ki kasbei PDG bobo beloi akomisanga ne peso da suka honorable à craquer et de la base ce qui ne leur a pas de babenga jomabe yampia 14 singo 5 chansons na sala tape yami bale mala mko comprendre que na linga ga yembe yami bale na sala mbe mabe bisa osili sanga bosa kolula kongo yese me banango kalae boni ade mato balinga na titi Anto Isaï, la police, maman, c'est. Si quelqu'un a la commence, c'est pas ça. Mon taboué, pas au pied. Et ça, la Prince Bakali, maman, boy.
apesanga bolingo naza sirke oko Claudia Sasoko solola lelo ena vivi emerode naleli vivi Melo place ya boezalote Eli de Monte Daniel Sassouye Oda donne-moi ton cœur, la chose que tu veux voir. Voilà qui savait, mais de l'idée. Mais c'est les chanteurs, tout de la télé, musique intelligente. Les choses de mon cœur, merci de la vie. Faut Bisaraya Willy, c'est mon vieux aussi que je l'aime bien. Kodamboka. 0-0. Vieux à la pire moutouya vieux na yo Jean-Marie Lukoulas. Oh bon? G24. G24 que j'ai sali aussi. Tout pouvoir vient de Dieu. Notre fétir honorable. On t'a donné sa fierté na Kaouka avec beaucoup de respect. Mon vieux Jean-Marie Lukoulas, Yaya Emile Lukoulas, Yaya Bapopol Moupassoula. Hein? Famille d'Amoulaï, Chris Lukula, si on est ensemble, frère Nanga. Nazoé Bisayo, Prince Bakali, Moni Makambo, Mikolo, n'a tellement concentré. Moni mi-ange, mi-démon, Batou Bao Zelango, Nanding, Batou Bao Zelango, Nandinga Lucho Baza, Batou Bao Zelango, Nandinga bien Baza. Tu vois? On doit faire les choses bien. On doit bien faire les choses. Photo sala marambo bien ou batu ba osepela ngo moni mikolo na olala te mama na ngazo azoza la déranger asa supporta nenga po na bandango déjà kala ko tsheba makelele lelo pe koma na ngo futa e voilà comment ne peut tranquille nazo bisayo na na tanku to perdre te na lobaka belinga na porter parole te na chanter te na ben na banda suko loba ti ya ngolonde papa nanga yeyo mama nanga yeyo mwasi nanga liboso yeyo mwana nanga liboso yeyo. En quelque sorte rozango na kato parole en quelque sorte rozango eza devoir pour de ça ba drumer msusu ou soit ba oyo na domaine na de département na soit l'équipe na télé azo na ba preuve à l'appui eza devoir au pesi bango. Bon, c'est une très belle question que tu m'as voilà donc que tu m'as donné. Merci. Ou tuninga donc moni biso bato yo to la rani héritier watanabe nandinga mabete to solamda réalité junior bongo yebi marambo jo modango voilà jo modango lizarazu mavambu 13 ans de pouvoir mon vieux na pesa yebi no ba bonjour bonsoir ti pour avant de commencer il faut saluer les gens na yebi herbe utale la ngoti donc bonjour bonsoir na batutu ba utala Venanga Manu le roi en Belgique, les grands coachers, hein, grand frère propre, mon vieux Yebi. Motema maman Salva, donc voilà. Gypsy Manana Makambo, Motema Egete Lema, Webi Ndenge Toloka, Randengo Yebi Saranga. Trésor Mbomboka, ouais, président. Et puis maman Régine Ilunga, maman présidente. Torobo Sanate, Kaklo Sambila, Koudou, Yaya, Torti Génial. Nazo Yebi Sayo, Makambo yo. Question nous tournons bien. Biso toza rassuré tozo loba. Tango loba et comment ka moni patron na bango déjà teti. Patron na bango déjà loba trop moto na tembalini komi mona trop donc il y a danger. Mais la musique on peut soza you mama be. Ah, wana sko yo fo loba na bango. Et na loba déjà na bango. Voilà, musique soza you mama be c'est bien bon. Mais si le problème est que
Congolais, parce que nous sommes des Congolais, nous sommes des Bantous, voilà. Togo boyangoti. Congolais dans ndenge na ye. Congolais dans ndenge na ye o amonela makambo. Prince Bakali oyebi. Congolais dans azana réfléchissement na ye. Ndenge azo raisonner. Na ko finga Congolais ti na ko boya. Voilà donc ndenge azana nga bien boye. Ezana complet na boye. Voilà, ezana été ça peut griffer. Mais ce n'est pas important. La griffe dit. Ah, moni siko bino. Oui, tolinga pe ozala baba bate foloba. Non, parce qu'on les a griffés. Non, le baté. Na rayo pe olati la griffé. Stomia kafule ka yebi. To kino malembe rayo pe olati la griffé. Stomia kafule ka yebi biloko na lati. Lati ne la yo. Talango eza complet. Comprends. Non, mon eza complet. Voilà, Nico Embi. Moni maramboluki. Voilà batinda iba plan. Moni maramboluki. Nazo bisayo eza nini? Tango na bando lobake bon nde naza boye nazo pesa batu cours naza ko expliquer batu. Bon, il y a aussi mes vieux, il y a aussi des voilà donc des responsables ou idole na yo pe. Voilà, ba idole na ngako c'est trop dire na ba idole taka na ba idole na ba Afrique du Sud qui na koma boye ah vient na ko banga pe na beta ba drum na landa ko fondo beta ba retirada ndo beta ba générique mais ba lobaki ba générique ke simba te. Mais na ça m'étonne na koma na Afrique du Sud ba beta la ba drummer ba beta la retirada aobetelanga ba s'il te plaît bazazaye zaza viena yo kaka yo yonde lokolo wana kutu yana on problème tete na bangola ba petit bazana ba poto kutu baza oyo ki balanda lokolo tortiche na poto te na poto dozo ba message bozwaka na bino ba message wana bozwaka ngo pa bato balinga musique na pas ba fanatique bozwaka pas musicien moko te ka komeli yo ke Prince Bakali je pense pas to tchano mbongo siko bato ba benga ko ba message wana na olungulela ngo lunette avec pouvoir et daka ba fanatique normal voilà bazana ba on na raison tam sundenge balinga ba yo ke la makambu yango ba omona ngo ke bongo te yango moni na biso que j'ai pas le temps de trop parler je dois me concentrer nde na beta retirada banganga kumbala bambala tokoyoka beta kuna munoko te tokoyoka ngo exclusivité nyonso wana ya te keloko lingi na loba non faire comprendre bato voilà et puis ça tulungu wana toyena ba s'il te plaît toyena ba voilà ba madokolo mama luyambula tout wana même ba chana tout ba j'aime mon mari on to betango Nani Oshana sebi drum to beti lo wana te. Wana kuteze lo te da facile. Yo nzembo makasi wa pasi. Nini wana? Yo nzembo pasi. Nini wana? J'admire beaucoup ce monde malgré ses mères. Adrénaline. Nzembo to embela Samuel et tout fils a ngana lila. Toyo quand tout au long de cette grande émission. Yo quand on a décortiqué ngo na studio na betango normal. Mais est-ce qu'on a ba live pour na studio to ça il voilà to ça la plus mingi programmation. Programmation est santé voilà ngas qu'on a baksa ba maïle nanga.